Kimbangu biso ba yindo to tikali ko mona maya biso polisi Kimbangu. Il est là. Oyo esalema na prophète mongo te na monde entier. Papa ebaleka na eloko wana bakufa. Baza sir na makambazo ba pesa lokuta te za ba vérité. Kokonga na te, kokonga ngomba te, kokonga ngomba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin. Et pas il y a la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne. Na mutinda minaye mbuduzi Kimbangu ya wana tukobondela tutubanda matena biso mukwalelo tata pumutulendo nzambi ya sambila zikaka zetu mono mwana eno tata kozi kemalandwa mavemba tekolo wafuzila nkuu adifusuka ngalusalako peno balongo babo silulu bakulu betu bakuta kelenge muvuvila nkumbo ako tata talankana ndombe kutuba ntangu mpasi dilu nsi akulu menga meditenguka mukondo kabila tulekele minuvo bikange mfumu Kimbangu wavuba ningu aku obondinga mpapasi nza yatambula luvuvamu munsi ya Congo, munsi ya Angola, mu Congo Brazzaville. Pe Afrika ya Mvimba mbenye kaiba moko maku ngenzambia moyo ngenzama mfumu Kimbangu unasala kwako. Saku muna bakwingi ni nkumbo aku yebalembolo kwingi na nkumbo ako. Ngenzamba moyo unakala gintwati luvuvamu yenke mbutulombe na wasikila mkumbo mfumu Kimbangu intwenda nyento ingeta bokasi pengu ya mpulusi Kimbangu bokasi pengu ya mubikisi Kimbangu tutape na nguya na puissance bayibatimilaka Yesu obatelaka monoko au nom de Jésus mutu moko akokani na yaza te yenge muzulu yenge batoto système izali bokasi pe nguya ya mpulusi Kimbangu yenge muzulu yenge batoto neto kozonga mamuke na 21 eza mutu na ndeko moko atunaki biso abengi biso bibi papa kozi bozobungisa batu
kimbangu azaka mutukola yo naisi kasi Jésus nandimi yango olobi likamba solo ata Mahomet ata Bouddha ata Jésus ataka mutukola ngaba po abotamaki ndenga pe na botamaki bameliaki ntina biberon yenge muzulu yenge batoto yenge kutulu nalobi bazaka batikola biso kasi mingi bayindo ntango balobi ya kosambela eglize kimbangu odutaka mwa moke parce que na bana na classe batangisi biso histoire ya Jésus na mokili oyo vraiment moto akokani aza te kasi totala siko bokasi ya mbulusi kimbangu epa na biso tondimeli ye epa na biso tondimeli ye bokasi na ye mpe nguya na ye balongo ti tia balongo ti tia balongo ti tia kwa Fumu Kimbangu na 1921 Nzambe abengaki ye Kimbangu avant le 6 avril Kimbangu azaki chrétien asambelaki na église ya Missioni na mboka oyo babengi Gombe Tete. Papa Kimbangu kasi ngonga moko boye le 6 avril Kimbangu aya kozwa molimo yango ezalaki koyebisa bayindo Nzambe otolandi aza Nzambe yenge muzulu yenge batoto parce que bunzamba Yesu eza bunzambe oyo bandi Afrique te ata otangi Biblia bunzamba Yesu yango te ebandi Bible bana Israël apa Yesu abotama Nzambe azalaki yenge muzulu yenge batoto Nzambe wana oyo asalaki alotsa libota ya Joseph Noto. Un jour Joseph akoma mokonzi tangu wana ndenge lelo tobengaka Yesu Nzambe tangu wana komba Yesu nani batanga watu na mokili Nzambe ya bana Israël tangu Nzambe abimeli Moïse tangu wana Yesu nana botami te tala Nzambe azoyebisa Moïse nga Nzambe ya bakoko na yo alobi te koko Jésus kasi alobi nga Nzambe ya bakoko no Abraham Isaac Jacob yenge muzulu yenge batoto lobi na TV nazolanda débat entre ba musulmans na ba chrétiens pasteur chrétien alobi Yesu asa Nzambe soki oboyi Nzambe nalobi Nzambe naza na mbongo te parce que Yesu na ekulusu ye moko alobi Nzambe tiki ngai mpona nini Nzambe Yesu atikeli biso notre Père sikoyo botelu notre Père aza nani kidose aza nani aza wapi balongo ti tangu Yesu atikela bino losambo notre Père ye moko pe Yesu ye moko pe ye ne fils kasi notre Père il nous aussi que ton règne vienne balongo ti sikoyo yo pasteur olobaka Yesu aza Nzambe sikoyo Père oyo Yesu atikela losambo aza wapi yenge muzulu yenge batoto vita kaka yango tolobi nguya plus Kimbangu talaka bakata pasteur afandi na kiti ya deba azoloba Yesu Nzambe
ngalobi Nzambe. Yesu ye moko na ekulusu amoni tortue eleki nguba eleki. Yesu alobi mon père, pourquoi tu m'as abandonné? Nani oyo abandonné ye? Ye moko Nzambe abandonné to adoni la pena. Yenge muzulu. Yenge mototo. Sasi edeleki mukolo moko mbulusi kimbangu. Mbulusi kimbangu tangu Nzambe atelemisi ye. Bangunya batelemaki. Maman, papa, na bolamu o Nzambe apesi yo. Eza tampe tangu nani oza na eloko te bakobundisa yo te. So komi na eloko eza mokolo oyo bakobundisa. Ingeta yenge muzulu yenge batoto. Kati sekre moko eza pona kolonga etumba esengi ezala makasi yango eza pe na baprinciple. Tuna bandeko o basoka bakamo ya kobunda. Sokosi kamo ya kobunda bakopesa mibeko biloko oyoka mutu ambisi koliaka te kosota kantita fufu te posi kamo ya makasi po Nzambe asala kati na yo esengeli mpe otambola na mibeko na ye. Ingeta yenge muzulu yenge batoto Mbulusi kimbangu tangu ye asili koyoka mungongo ya Nzambe Pumukimbangu abimaki gombelu tete po gombelu tete ekokanaki te na Nzambe oyo ekonaki kati na Pumukimbangu akomi kotalisa bato Nzambe oyo bamemeni bino Nzambe oyo tozosambela lelo eza Nzambe ya solo te. Bita Pumukimbangu abimi siko kombe bandia tango alonga gombelu tete tango ayembi kaka nzembo moko tino zulukangala bandimi nyonso balandi ye lingomba gombelu tete tikali pwe polele yenge muzulu yenge batoto papa mama plente na banzangungu basola basimi minduki balobi kimbangu wana ilipoto boma ye ilipoto kanga yenge muzulu yenge batoto lelo tala uta bolamu ekota na bomoi na yo banda pina yo etomboma banda yo obala etumba pe ekota na bomoi na banda aussi sa classe okomi kobela maladi mosusu oyo kutu bela te na sima ya kotanga na yo ndetume bandi elikoloba na kotanga na un jour okoma motu. Ingeta yenge muzulu yenge batoto kasi mulongi atambolaka na mibeko po bima molongi na bomoi na yo moni bakoloba papa kosi esili papa kosi esili nizambo papa kosi zosilisa ye kasi Nzambe talobi soki naza libana mibeko oyo bakoloba ekosiba kasi soki naza na kati ya mibeko ya Nzambe ata balobi ekosimba te. Sikoyo kimbangu sikoyo abimi gombelu tete bitume bangi papa mama ezaka mokolo moko Pumukimbangu atamboli ake tina mboka lukwakwa ngitsingila tama komina mboka lukwakwa soki mbitila Pumukimbangu atati kote uti alebina kontine kokende boy tunazonga bisika na uti ayoki mungu mwa Nzambe pesa telemaka na libanga ayoki mungu mwa Nzambe ebisi kimba siko isika balance la rencontre moko spéciale na Fumutwalana kimba malobi kimba
Swanzela sunga bisiko usi. Bisika yango symbole ezati lelo. Onamonaka na nkamba bakena kolongola libanga yango bayana na nkamba. Makolo akimbangu moko tayi likolo. Makolo mosu tayi na se. Oyo etalaki likolo eza likolo ya fumo kimbangu. Oyo etalaki na se eza likolo fumo twala. Bapesa mbote. Balobi nini so tokosala? Fumo kimbangu balobi te tozonga. Esika nde kokangama eye depuis octobre nde makambo elekaki. Balongo ti tia kasi langa okasi. Siko nzamba lobi kimbangu ngonga na yo ya okangama ekoki. Tangu abandaki okima ya kansaka bana okima te. Nzambe ataki ye avant okende ikolo esengeli otambola na nani. Il faut nyata ntimanti mubimba. Fumu kimbango enataki ntimanti mubimba. Yango moni ata oye banankamba ti kota ba village na biso histoire kimbango eza na kati. Natani po apata 21 kimbangu lisha kombe bandaki. Abandaki kokima kobitumba te. Kasi elaki elaka ya Nzambe esengeli kimbangu ata atambula. Ata lisolo ya tumbako kimbangu atekaka tumbako. Oui. Ateka tolo. Azwaka mo pambuta mayombe na nyongo. Papa mayombe azalaki camarade na intime. Ne bazalaki kuna na gombelu tete. Nemuta mayombe atikalaka na nyongo. Tangu pase leki mingi Fumu kimbangu ayaki na luenda pwena uyakola na nyongo na ye. Tangu komi epa ya mbuta mayombe. Ako maboye bongo ezate ne mbuta mayombe alobi te fumu. Bongo ezate kasi na bongo si tumbako na kende boteka. Ah fumu alobi ngane na lokende boye na kozonga lisusu koto yo te. Wana pesa nga tumbako ngana koleka na ngana wete kuna nateka yango balongo ti iya so kasi pe nguya na ye landa ngai mama asipe tumbaku baba tumba watena motu banda kokende esika lelo tala kaka nguya Nzambe ndenga sala Nzambe pe aboyi pe ateka tumbaku ngo tangu mususu mama banda na bandi kosambela makambo nanga na mona ka mobiente pa osunzamba tala ka bokoli na Nzamba lingaka na bokoli sa mona Nzambe musine fe kola soki musine oli nde Nzamba ko pesa eyo ya eloko ezo ya koluka na kitwa yenge muzulu yenge batoto kama sisi tumba kuna mutu abandi kokende esika yango ezati lelo akeseta su munkande piu kimbanga koi tumba ko patana gate e patani papa saki pensa mbali ngi tatamu na mutu tumba ko koi papa mama grande tumba kunde dimaka makata tumba ko daga grande te esika wana koi laki si lelo soke wana tumba kwa jimaka sura tumba kusilaka pete robo kwa kazi nyoso wana mboka wana oyo esika sulaka tumba papa mama na elanga wana esika sulaka tumba chaque année soki bakati yango pipinière tumba kusilaka te papa baye papa
mboka ya papa nayebi nzete moko ya munene ekweya wana nzete wana ekweyaka na 2000 ans tangu na 2000 ekweya vraiment ebunduki bu oyebika ndenge nzete ebundukaka na mopepe nzete wana munene ebunduka wana esika wana na 2001 tangu kaka baaméricain baye nkamba oyo bakimbangisa balobaka bakimba baaméricain nord américain baye kotonga nkamba tangu ka baaméricain bayaki na nkamba na 2001 nzete wana etelema lisusu elamuka ezongi mobimba patala polisi mangu maboko elekisi nini tangu baaméricain baye na 2001 na nkamba nzete elamukisi elakisi nini po ete banoire wana bakendaki na 2001 bayaki kozongisa nguya oyo bamendele bayibaka kati na bayino tangu bango banyataki bamela nkamba baya kotika elembo ya moyindo elembo ya bikamwa tala wuta 2000 ans ti lelo Afrique tala Afrique ezokende ndenge nini okomona kaka mutu mundu wana asalaki eloko tel apante na TV ya bamindele na atala biloko oyo batu mundu basala ata telefone batelefone oyo natali balobi invention noire biloko ebele oyo mutu mundu asali kasi mundele alinga koma mutu mundu ebima libanda te bazwi sava noir batie na ndako bazwi sava mundele babimisi libanda kasi aparte 2000 ans tangu bango baye na 2001 elembo wana ezongaki lelo elembo wana ezali awa na Kongo yenge muzulu yenge batoto yango lelo tangu naza fier naotama na boulevard robo esalami pa mwana ya Kongo mwana ya mboka etelemisi ngai papa kozitelema mpe na telemi parce que bapapa na ye na université na ista oyo batangisaki mwana wana bango basali eloko telemi na boulevard te mpo na nini mwana wana abimi lelo asali eloko balobi robo etelemi balobi invention congolais nabandi na TV na LTNC3 na otala invention noire mutu mundu asali satellite congolais tobete bango moko makasi pe approuvé yango tango ke nkamba efilme nkamba mobimba mayele wana eyaki ngonga nini po mundele tango mundele akenaka tango mundele ayaka akutaki mutu mundu première puissance grande puissance na monde kasi tango kaka toyabi kola yesu mobikisi mpe mokonzi esika mutu mundu mayini esilaka te vita kaka ali bokasi ya mbulusi kimbangu tokei suko na bokasi na ye mama kodute sute ndenge komi awa koma kimbangu elamusaki bibembe ngeta koma kimbangu ababete ye koma kimbangu bamilobelaka ngo deja koma kimbangu na mbanza kongo aba kimbangu abotama koma kimbangu ezalaki ya kombo oyo ebela kopesa bato lobiko yenge muzulu yenge batoto yenge batoto yenge kuzulu na mbanza kongo tangu nyonso sokobela eyaki babengaki na bango nzambe na kombo nzambe te kasi babengaka kimbangu fula mwana
Il y a pigeon. Maman, yo pe balambela yo biloko mabe olia. Yango lelo ekomi kotambola na mokongo. Yango ekomi kotambola na mutu. Yango wana ebandi kotambola yo na makolo. Maman, biloko balambelaki yo. Yango lelo bana na yo kimia so ezalaka sute. Lanangai. Mbulusi kimbangu balambelaki ya pigeon. Supa kitoko bawakoli yango bate pilipili, bate mungwa, bate ai, bate muska. Balobi kota ntunga ko epoti kimbangu alia yango balongo si. Iya. Kasi na kati na yango bate poisson bate na kati. Bakani ko baye batana sana mbele. Kimbangu pigeon na kwanga yango yolia. Kimbangu alobi banana bandi prise ola melanga vumule. Leo sona pondu na madesu ezanga mungwa. Lelo bolambeli ngai musunyangito. Asimbi. Simbi kaka sana. Amona pigeon na sanye bouché. Ye oya pesa ki pigeon wana lobi esili mama papa kimbangu akufi. Tangu musupe yo na bina yo balobaki esili pona yo. Année 2017 18 okomona yango te. Na koma Bruce Kimbangu 2018 ozomona ya c'est pas pour moi de musique. Mette putain la putain. Mette putain la putain. La même possibilité. Maintenant je dis, ma papa yaoue. Mpala na likongo. Sima bila mangaliste. Doye mpala na lingala. Papi, poil yango na maboko na ngai poil yango sana kaka elikolo kombo poil echangeaka te ngai na français babengi yango pile matono mi atata poil ezaka na nyama pile ezaka na ndeke bayango pile na pulu na mutu ya pigeon na lichopo papa mama ate basili na yo lobi te ngai vraiment na silisi makasi sili kasi soki oza ya solo ya Bruce Kimbangu esika bakwakaki lichopo na ye ekosonga na nzo makasi ya kumutuna masimi pigeon asani pala wuti pu eye ekoti na kita ya pigeon lichopo ezongi ya sika na mutu na ye na makolo pigeon pumbaka te atuwe pigeon pumbaka te atuwe yo pele ozo pumba na ngolo Bruce Kimbangu Bruce Kimbangu batelo magasi bayebi sanga na sango ezalaki prophète Mongo
kombo na ye nakoya profete yango ye babakaka na ekulusu kombo ye nakoya profete yango alakaka na kati ya ekulusu Isonjeloti, sotia konteya, sotia signesi, akena mumba, nandango yango, motombe mumba, machine mutala, Yesu akolilo, manane, machila na yedo. Imbangu biso bayindo totikali komona maya biso kulisi imbangu. Ileta! Eloko moko oyo esalema na prophète mongo te na monde entier. Papa ebaleka na eloko wana bakufa. Tutile bakufa. Awa na Kongo Lumumba kufa. Eloko boma bango eza asile. Bulusi ya bambulusi kimbangu bango basombaki batoloni bale basudaki yango banataka oboto lelo tokota kimbangu na asili boyote aleluya tangu basi kimbangu bapotisi na asili mama oza na asili papa na ngai oza na si oza na kati ya sili ya bapasi sana oyebi na l'église oyebi na motema vraiment souffrance oyo nakoka te na okomi koyeba chaque jour nasali mokili yango nini mpo na merite tumbo yo bakoti na kati imama tokea sija imangu lelo ozokota na sidi mama lelo ozokota atala kimangu kuna ngoseka mbala moko pe matemo kembo kanga botombola ngate ngai moko nako tawa koti lokolo moko ye moko akoti lokolo moko ya mibale nde ngunda songo aye kosisa batolobi eloko ya mobakisi ezali lisusu te papa sa alobi asilisi nyo tinu ezulukangala oh mama tembo Take it out.
moto moko azali lesikoyo mpona ye po lelo papa asili kopesa biso formule mune formule yango ezali nini bandeko likambo nyonso moto asalaka ezalaka na shema likambo nyonso moto asalaka ezalaka na shema soki olandi shema te likambo wana kosalama soki moke soki oke osombi tv bakopesa yo shema balobi tv oyo eza na telecommande nango boye to boye te balobi omoni singa oyo yango moto ekotaka na courant boye to boye te soki otie singa oyo na courant yaka fina esika oyo mwinda moyo kopela singa ozwi telecommande okomi komanye basele nyonso kotala to kotala te papa sapesi biso shema elonga eza na mokili te soki nakoma mobikisi kimbangu mundele elaki biso shema abi soki ozali na pasi sambela kolo yesu likambo te ezali shema tolandaki me shema yango eza nini balobi nzela ya kuruze nzela ya kuruze yango eza nini ye moko amemi kuruze na suka ale keba soki pe omemi na suka okole ye moko ta bakomi na kuruze alobi nzambe otiki ngai mpo na nini keba yo pe soki olandi okolela mpe okoloba liloba wa balobi na biso lisusu nini soki omoni mikakatano eyeli yo lela na nzela ya mikakatano me tala ya nzela ya mobikisi kimbangu papa salobi yo mutu bakangi batie yo na tono ya side bazwi tono ya side wana babwaki na kufa to kufa te azelaki mikolo misato te landa formule oyo esalamaka mbala soko lingo pelisa mwinda tia petrole pelisa kobomba mwinda wana te oya kopelisa yango nsima mikolo mwinda ekoka te soki oza na mikakatano wana zwa yango tono ya yokota na kati mpo bangudu oyo bazolanda yo basi babongisi pasi mikakatano mpo na yo me yo kolela te kozela mikolo misato te yebisa nzambe na ona mikakatano za nango mikakatano oyo ezali tono ya nyonso za satana kobongisa mpo na yo komilela na yango te mpo papa alobi nini eza na profete moko na mokili oyo atikala kolela te mpo mokimbangu alelaki te sheba soki balobi o wana abotamaki tata na ye nzambe mpo mokimbangu tata na ye na toyebi ye te oyo awutaki likolo akiti na kombo ya tata na ye na mokili eza te kombo ya mama ne mpe na mokili ezali mpo kombo ya mfumukimbangu esala bikamwa avant mfumukimbangu amonana na mokili moto wana sikoyo bino bokobenga ye nani bino moko bopona yango mikakatano oyo biso bandeko toza nango tolela te mama ozolela nini pasi nyonso oyo tozomona ezali nzela nzambe azobongisela yo mpo ozwa elo kaka na mokolo wana bakotisi ye na tono ya side abimi kaka na mokolo wana nakokotisa na mai nakobimambala moko na kotomba yango nsima ya likolo misato te ata bakasi yo mike kuna azwi baye ale na ye mutwango atika me prison ntango baye nango esi batie basuku nyonso bazopesa mutu aya mutu asimbianga baprison soki nzoto epu yelelaka nini nyonso oyo obungisaki nyonso oyo papa sapesi formule mune soki batangisi yo na maître oyo aza zoba yo moko mpe kozala soki oteyeba mécanique pa ya mécanicien oyo ayebi ne mosala malamu te yo moko oyeba no mosala soki oke koyekola kotonga epai ya moto ayebi ne kotonga te yo mpe okoyeba na okotonga kasi biso toyekolaki bonzambe epai ya
muto ya suki saki bozambete. Osomba savon la publicité. Balanda la publicité mafuta bapakola oleba ko bapembe bakomi mwi. Kodi yana isonde mutu toyebi nzambe ya solo po mfumu kimbangu ba formule nyonso ya mokili ye ya suki saki yango. Ya kufa kite soki yo ndimi okokufa. Balukati baboma ye batie na tono aside yo pe bakoluka baboma yo. Mais yo soki olandi maloba na ye est-ce que yo okokufa? Bakandaki ye bapetisi ye kosokola na kati ya masuwa. Masuwa ezokenda lobi na sokola. Mundela lobi okosokola te. Ndenge ba mingi bazali awa azolinga sala likambo bampeshe ye komilela te formule mobikisi kimbangu eza masuwa ezokende. Batala asiba fubuki banga telemi likolo ya ma azali koso apakuli savon na to azui savon a déposé na ma tango batei la sima fubuki bangu ye basala nini basoma kite ba nyonso bakosala mabe ata bakei suka bakoso fubuki bangu ye par jour, mutu moka bozwa mo azate. Pardon, mon côté. Un fumukima kazo 120 coups de fouet mu Congo ele. Bongo yo mbata moko pango, ligole la pona ni. 120 coups de fouet, aller-retour 240. Koso apeti pia, batangi 1. Pia, batangi 2. Kasi banda mutataki mu Congo ele. Komile la te. Soki ndeko moko azali awa aza na pasi azela lisusu te papa sambelela ye papa sapesi formule oyo papa apesi simba yango apesi mpe na banzembo awa fubuki mbangu ayembaki nzembo ya kolela te abandaki koyemba nzembo ya ese asilikaki te. Oh, aye kokuta bato bazoteka na wenze apanza biloko bato kitulu na wana ye pasalaki yango te ye asekaka kaka bosala mabe ye azoseka kaka tala fumuki bango bazobeta ye fimbu pia soda oyo azobeta ye fimbu mwana ye aza pembeni mbwana ya soda wana tia lito yo soda azobeta ye fimbu mbwa ya soda wana ayokelaka kaka mokolo na ye mbwa ayokelaka mokolo na ye te mbwa ayokelaka nani mbwa afandi wana bazobete fimbu pia mbwa atali mbwa alime fina ngai oyo azobeta mutu ofimbu mutu asali nini mbwa mpe kaka azali kota pia mbwa alobi te mutu oyo mbwa alongwe kuna aye ore aye boswati mbangu me abotoli fimbu po ya mukolo na monguna oyo abumisaka yo fimbu oyo ya simba bimbeli alinga tuba yo lala kaka senga formule mobikisi kimba kaka muninga endoki mutabayo kobotola yembe Fumukimba moye Fumukimba Soki tolandi ye zale kozala te soki tozomona pasi ekomi na mokili bazotambuza Kongo na kombo ya ye mutu nana tambusi na kombo ya Fumukimbangu kombo na kombo ya Fumukimbangu kimia ekokota na moki po ya yebaki kokabula na ba aliaki ye moko te Fumukimbangu aliaki ye moko te ye aliaki te abengi ba 12 apôtres avandisi bango boye apesi yo gato azwi olive apesi bongo bandimi batikalaki libanda bakolia ni nde omoni bato batambusaka na kombo na ye baliaka kaka na biro baliaka kaka na nda yo pesa ye bona peti adimisa moto oloba me bongo yo tozoleka me Fumukimbangu ntango azotambola na bato na ye nzala ekoti bazwi mwa ndambo ya nguba baye bapesi Fumukimbangu Fumukimbangu atali nguba mabi soki na bino akabola bino kokoka te bolala nzala lelo bozwa nguba obolonango
sima mikobi balende bokobo moto zana bolingo akabola ka eloko tamo zana mukete akosele eloko wane ko ka po batu nyoso bako ozana bolingo na ye isika bofandi bofanda kimia na batu nyonso bofandi tumukimba kwa zana bokabolite kosala ka priere na ndaku te sabe ngai mwana na yo tala ba mwase na nga asolinga balokanga yo tindela bango moto Zambi atindela bango moto te kumugimanga pesa biso priere wana te biso priere to sala ka kimia ekota na moki kimia ya mokili oyo toluka kiuta kala bana maki oh mokili oyo na chilube la kisi mabwa Chiko tamu babengi yo ozoleka na nzela babengi yo papa libanga okosilika pe osilika te osilika te ni comment no Pierre kombo na nani balobi soki oboti mwana opesi kombo mampasi mwana wana akolona kaka bapasi na ba mais so bakangi kolu na moko na télévision batuni kombo na nani okombo na Jérémie papa di bisa bakangi kolu na nzela batuni kolu na kombo na nani okombo na Jérémie mais Jérémie eza kombo ya Bible te akomi kolu na ndenge ni keba na lokuta munde na tondi bino boto déjà mundimi moko kokufate kasi ilibonde amela kisi bote ya mwana tosunga mama na biso tetsunga ye na ndenge toza awa 80 personnes so totelemi na 1000 fois 1000 francs 80 000 mwana wana biki alisiko esambela nzambe mbongo na nga ediksi mwana wana mabeto malamu eza kwe losambo ya kosalaka na vi polukaka na vi kosalaka lipamboli ya bongo na vi ilifo kosalaka lipamboli wana mbongo na yo esunga mwana wana eza kwe losambo ya kosala na mbi osambeli na toloba kasi mama wana ntango kota mbongo wana mwana bika lobi nzambe pambola baye nyonso bataki mbongo na bango mpo mwana nga bika nayebi te soki yo kozwa nini eza losambo malamu mpona kosala na mbi yo mondima polisi kimbango eza losambo malamu okosala tesunga matondo mingi bako matondo mingi ndeko wana aumei na hôpital 2 mois ata mondimi mfumuki mbangu mobali makokeza te bakangi eka na hôpital 2 mois balobi na ngai soki basengaki $300 bafutaki $100 etikali $200 yango dimanche biso bandimi ya mbulusi kimbangu tosunga mama wana boye te tondimi yango wana motu na motu amibongisa dimanche tokebimisa mama wana po ntango tozosisa mercredi po aya
aza mondimi kutu oyo nga nalobaka ata mercredi azangaka te dimanche azangaka te aza soki mpe otali karte na ye aza na karte na ye moto mosuku oloba nga mpe nabelaki basungaki nga te olobaki te osengaki te mama atindi maloba asengi aye nde atindi maloba papa nakanga manga na hôpital na kitamba na nga oyo ekomi kosanga mpasi kitamba na ye kitamba na shone elongoka na motu te nayebi soki aza na mwa kutu combien aza mwa mondimi oyo esengeli tosunga jamais kombaki mbangu $200 ekanga motu na hôpital nakombaki mbangu ebele tozalaka boyo te yango wana moko soki tolobi kaka 1000 francs biso nyonso $1, $1, 1500 soki 100 personnes $150 soki toke na hôpital topesi bango $150 toyebisi bango vraiment bakondima akolingoma moto abimisi ye toyokani salamam combien koteka kasi na mbongo wana 20 000 ezangi na mbongo wana 20 000 francs ezangi 80 000 ekoki ndenge ngai nga na bakisi 1000 francs nani so okokisa mo 20 personnes atono mingi tata apesi 2000 francs 17 000 etikali mama bapesi 2000 francs atono mingi bonimbisi matondo mingi nazwaki na kuluboko gauche pardon vraiment matondo mingi tata matondo mingi matondo mingi combien papa na ngai la loboko na yo oyo papa tango na losa 10 000 etikali 10 000 etikali 10 000 francs etikali matono mingi tata futu tika nzamba bombola yo 9 000 etikali nani akondima mpe nga napesika 9 000 wana akomofumukima namoni mama wana tokobimise mercredi ata kutu na hôpital tokopesa bango ata 150 000 $100 bakondima akolingomba tokosuka na bango aza na eloko te kokangaka na hôpital bakobimisa ye yango bandeko tosala mama na surprise moko oyo andimaki te atandaki yango te na mosu lingombe kosala eloko wana ekoencourage oyo bakosala mpe na hôpital tango bakomona tobimisi ye eza prédication mobimba yenge muzulu yenge batoto kote touti 10 000 francs etikali 9 000 francs 9 000 francs etikali 9 000 francs etikali kote touti 9 000 francs etikali mama le wana papa na makolo koko protocole matono mingi data matono mingi 8 000 francs matono mingi mama nayebisa un témoignage ya papa malonga tellement nde baza ba dessin animé parmi ndako ekoyaki libwako esalemaki na segomar ndako ya liboso ezalaki pembeni na lobwako ezalaki ndako na bango mai po bandako nyonso ekweya ndako ya liboso oyo ekweyaki eza ndako na bango alaki na bana mobali azalaki te
bato liboso bamonaki mai ekoti na ndako mpo ezalaki ndako ya nga ndako ekoti mai ekomi awa kasi mama abimaki ntango yo abimi kuna bandako nyonso nini ekweli sokoza ya nzambe landa lisolo oyo papa malonga bilamba nyonso ekei pokosunga ye mpe na ngonga oyo bana na mama baza ana eglise bosunga ye eloko ya motu ya témoignage ya malamu oyo ngai namoni bilamba nyonso ekei wana témoignage oyo ya ye nga bapesi nga mbote na prince lelo nasekoma lelo na tongotongo naloso bakisi témoignage na ye bapesi nga mbote bamemi basake nyonso ekundami tala kutu bamoto ekundami na se bamituka ekundami kasi mama ntango abimisaka biloko abimisi biloko na ye biloko ya papa etikali mbwela papa mpe etikali yenge muzulu ndambo ebimaka yoyo ndambo bilamba ebimaki yo ndambo ebimaki te nyantakendaki yenge muzulu papa eloko moka etikala na bango elamba moko eza mbwelo mbala oyo ekundama na se ya zelo te yo bamira ndako esika ndako na bango ezalaki soki wana okondima te ndako ezalaki wana kasi ntango na ntongo bato bake mvula likolo ya mabe elakisi nini nzambe kati na ye nzambe aboyi soki mbwela ekundamaki tangeloba papa oza ya kobu félicitation mbwela na yo olata yango na so obete maboko makasi likambo te tosunga ye to chaque dimanche mibale oyo tosalela ngo mpona babola mois de décembre boye te dimanche wana toya kosunga ye po mpe kolala na bana na eglize eza malamu mingi te boye te bandeko mpo bazolanda biso bakosunga bango tiyokani matelo mingi ingete tobetela bango makasi etikali 6000 te ngai alingi tokokisa ngo matelo mingi tata 4000 etikali ala peso demi nga pesi na poche nani susu namoni mpe olati mvwela mpe mpe oningani susu matono mingi tata 2000 etikali nani mwana ntuka 1000 francs etikali 1000 francs 1000 francs etikali mwana ntuka okowela lipamboli yango matono mingi wana sikoezela wana ya ngai na baye na ngai baza sir na makambo bazo bapesa ya lokuta te eza baverité kokongana te kokonga te ezaka site moko image ya Congo coin epai ya la patronne babi la patronne Yvonne